Mbote bande kobalandi ya les avertis, mbote na bino nyonso bolanda biso na ngonga oyo bozami bisika nyonso bozali. Lelo to lisusu na thème musu ya sika bomundi déjà totie wana tolobi kombo nini tobelela. Jésus-Christ ou bien Yeshua. Pourquoi na un thème olelo puisque batu mingi batu ninga ba question batu mingi ba commenter ba misusu négativement ba misusu positivement mais tellement tout ça ko ya na maloba na Nzambe étant les avertis dia Yeshua toli ko na maloba na Nzambe et pas na bino pona ko talisa bino c'est que le Seigneur nous met à cœur bon yebi na bomoy oyo ya bo Kristo na bomoy oyo bana Nzambe chaque mutu aza na expérience oyo asala jana Nzambe na ye alors batu mingi bakoya pe na bandenge bele pona kobungisa maele na bino pona kobungisa makanisi na bino mais na mawana Nzambe biso to utaki na kati ya bangomba tozalaki kuna lokola basali tozalaki misala pe kuna kati ya mangomba auto bengi ba système ozalaki diriger vraiment na batu ba pasteur auto bengi ba soi-disant auto bengi ba faux ba diriger ki panda ki bolenge na biso nyonso tina ndenge nkolo ye moka sepelaki ko bimisa biso na bisika o tozalaki yango tango tozoya koya pa na bino tozoya vraiment avec motema wana ya bolingo ya ko gagner bino pona Yesu ya ko gagner bino pona royaume ya ko gagner bino pona biso te me pona royaume yango chaque fois soki to ali ko sala ba émission so bozana ba question bandeko au lieu ya ko vanda kimia et bongi botuna ba question puisque but ezali nini but ali ke tali ko diffuser ba émission on a pas place belé mais but ali ka kino pour toi atteindre n'est-ce pas donc une grande partie à Batu pour d'avoir comprendre message oyo il y a temps va comprendre message oyo Nzamba lingi ba yoka pona ba vie éternelle na bango terme nini tolobito partager na bino le tolobito lo bela likambo oyo ya kombo ya Yesu tolobi boye to pesi titre émission to bengi yango tolobi kombo nini to belela point d'interrogation Jésus-Christ, point d'interrogation, ou bien Yeshua. Pourquoi vraiment ngai na ye personnellement na kati ya émission na kati ya les avertis na cadre ya bosolo na une émission oyo lelo pona komeka ko talisa bandeko ba kolanda biso. Boyebi na zui ba question ebele, na zui ba commentaire pe mingi, ba mingi bali ko comprendre pourquoi tous bengai moko Yesu moko Yeshua bazo yebate vraiment ezali boza na raison peut-être chaque fois aussi et ko kozala pe libaku pona bino mengai na monaki que comme taliba na Nzambe toli ko tambwisa mana molimo na Nzambe et bongi makamyo toli ko sala to expliquer bino pourquoi toli ko sala yango mais ce que mutu oko yoka biso so kozana ba question ko tuna bandeko to tsaka ba adresse na biso wana pona fantaisie te to tsaka ba adresse wana pona ko tuna ba question na liko senga na bandeko nyonso oyo baliko lingato benga kabango tolobaki malamu tolobi numéro obozo mona oya ya SMS obozo mona oyo ezako ya donc ya numéro je veux dire ya téléphone ezali numéro à kotinda soit par SMS na bato bali na Afrique ou bien na WhatsApp pe partir Afrique ou bien soit ba basali ana poto pe bokotinda ba SMS ou bien na WhatsApp toko benga bino soki to moni ke za urgent pour na to benga bino bande ko comprendre que but na biso ali to l'aksabino le chemin la vérité et la vie ou ezali moko Yeshua. Et on t'a dit qu'on éviter vraiment tout comme le la centre il y a bon moyen bino to to sala biso na bino to yeba nzela ndenge ba chino ba lobaka donc tu me donnes le pain aujourd'hui na kolia mais si tu m'apprends à pêcher soko la kisinga ndenge na kozwa mbisi ngamoko na koyoka sunzala te yango biso to ali ko ya na bino ko pesa bino vers ya maite mais to ali ko présenter bino la source d'eau vive liziba ya mai ya bon moyo ezali yemoko Yeshua alors biso to ali ko senga na bino so bona ba question directe botu na biso so bomoni ke question moko so senga mo explication mingi beaucoup continue pe audio so bomoni pe ki bona besoin to sola donc directement moi je préfère plus to le kananzela ya Skype pour ko solo là ya on a tiepe to tiepe nini kombo ya Skype zawana les avertis ceux qui au na kati ya Skype pour les avertis au mona biso au sengi demande to ko na kati ya liste na biso après to sali to luki na autant biso na bino to bongisi et puis to biko sola selon ndenge temps o Nzambe akopesa biso mais pour un numéro de téléphone de na sengi bino lisusu boti na ba message court
court message ou bien bo pesa biso ba question na bido par audio tokozanga te pour répondre bido. Alors c'est ça au fait pour l'introduction. Titre kanga tolobi kombo nini tobelela tolobi tutuni Jésus-Christ ou bien Yeshua. Avant d'abord na bande émission na kosa na ko bino que na se ya vidéo oyo na se kuna bokomona ba lien oyo tokotia pona bato nyonso bazana besoin bayeba terme yango na mozindo. Tokotia par exemple lien moko na se wana eza kopesa ba kombo ya Yesu na ba langue presque nyonso oyo ezaka na mokili. Na se wana tokotia pe lien wana et puis na kati ya émission on a koluka pe na zwa quelques langues oyo baza ko utiliser kombo ya Yesu to meka kusala pe comparaison wana. La raison to sala ngo ezali kaka que non to lingi biso nyonso to sala likambu to ke na nzela moko ezala te ke bato bususu bali ko comprendre mabe ba okanisa keso to lobi Yeshua ezala to ali ko renier kombo ya Yesu donc ce n'est pas ça. Même ngai ta na lobaka deux fois Yeshua deux fois Jésus mais na ko expliquer bino lelo pourquoi raison nini oyo toza ko lobela Jésus ou bien Yeshua de temps en temps et puis to ali ko sala moko to loba pe ke na kata banzembo na biso so boyo ki bomo na pe ke to utiliser ka tous les donc le deux noms. Na kati émission alelo ndena komeka kotal sabino to sala nzambe atam sabiso vraiment na esprit bien qu'elle émission moko plus pédagogique, c'est-à-dire na kozwa ba verset biblique mingi te poza le kambia langue kaka to meka kosaba comparaison tout à la nasuka ndenge nzambe akofongola maele la biso ngai na bino to zala nzela moko to se comprendre malamu vraiment bandeko nzambe pambola yo oyo landingai okolandanga na minute oyo esprit na ye ozo tambwisa ngai na minute op tambwisa yo po tozala na contradiction te mais tozala na complémentarité ya ba idée ye moko azwa lokumu na nyonso tokosala na kombo na yende tosengi tolobi amen. Voilà tolobi boye tozala deux kombo tolinka to meka kobanda tobandi d'abord na kombo tobengi tolobi Yehoshua puisque na kati ya appellation ya kombo ya Yesu bamisu balobaka Yeshua bamisu balobaka Yehoshua yango tokobanda d'abord na nini na deux appellations wana tokenango tomeka ko expliquer pourquoi Yehoshua pourquoi Yeshua soki mutalobi Yeshua to mutalobi Yehoshua eza presque eloko moko sauf que Yeshua ezali forme abrégée ya Yehoshua. Yehoshua linkoloba Dieu sauve. On est dans la langue hébreu classique. Yehoshua linkoloba Dieu sauve. Mais tandis que Yeshua linkoloba na hébreu donc na hébreu donc biblique et linkoloba donc sauveur. Na bandeli na lobi Yehoshua linkoloba Dieu sauve. Et puis Yeshua linkoloba sauveur. Donc, na biloko mibalena déjà to monique différence ezap na mingite so ko moni muta bengi alobi Yeshua to Yehoshua eza presque kaka eloko moko be signification moko sauf que moko eza na forme ya mulai o to bengi Yehoshua musu eza na forme abrégée to bengi Yeshua. Mais quand on a sali vraiment ba recherche na par rapport à el kamboyo avant même que na sala vidéo na sala déjà kala to sala déjà vidéo oyo na kati les avertis na forme française je pense na langue française to sala ngo déjà ce qui boy ko tala pe lien autocha bo me ko tala beaucoup comprendre yango mais avant que tu na comme na niveau ko sala recherche wana na mekaki ko sala ba comparaison ko tala la majorité à ba juif bango moko ba utilisaka Yeshua to Yehoshua na ko comme na conclusion na lobi na moni que ba utilisaka mingi Yeshua lokola do kombo o ezali na forme français ya Jésus. Bon to meka sko ko tala to so lobela awa Jésus terrestre c'est-à-dire Yesu o lazaki na mokili. Yango toza kolobela puisque faut bosa la différence oyo. Yesu o ayaki na mokili abotamaki na mwasi otobengi Marie o azaki vierge abotie na puissance ya Saint-Esprit selon tenge nzamba bongisaki. Alors tokobenga Jésus o azaki na kati ya mokili tobengi Jésus Christ. Pourquoi Christ? Puisque
Christ elingi kolobaka kana le oint du Seigneur. C'est-à-dire, Yesu oyo ayaki na mokili na nzoto ya mutu, azalaki le oint du Seigneur. Mais ce que Yesu oyo tozosambela lelo, kaka Yesu azalaki na mokili, mais azongi likolo na forme na ye, ya bonzambe to na place ne oyo autaki, puisque selon le livre ya Jean, chapitre 1, so botangi on bomona que Liloba oyaki na forme ya fils, c'était la même parole qui a créé donc les cieux et la terre. C'est-à-dire Yesu yemoko azali mokili na nyonso, mais kitaki a se réduire à na mokili, ndenge tolobaki na mission so elekaki po azo musunya mutu de façon azana makila oyo ekosala ke sacrifice na ye suprême elongola lisumu o mutu asala ki au travers jardin, donc au travers Adam na Ève na jardin d'Éden. Wana ezali vraiment pona kotia parenthèse na kangi parenthèse wana. C'est-à-dire tozolobela mingi awa siko pona kombo tolobi mingi babasa ko bengi na français babenga ke mingi kaka toujours Jésus Christ. C'est-à-dire bazwaka Jésus basangisa wana Christ bataka point donc trait d'union na katikati wana. Elinko badi et ça encore mutu kombo na ye Jean René. Soit comme Jean René ba comme Jean et Patie donc donc trait d'union ba comme René. Mais soit ba bengi Jean Baptiste ba comme toujours Jean Patie trait d'union ba comme Baptiste. Liko ba ke kombo ana ba séparer ngote za local ti kombo tikali moko. Mais tandis que selon la Bible Yeshua kombo na ezaki Christ te mais ezaki kaka Yeshua o liko ba ke non sauveur. Mais ce que Christ ala ki tango ayaki na kati ya mokili ala ti nzoto mutu il faut ki ce que nzoto wana ezala donc ezala na epakola mi oto bengi ezala ouin yango babakisaki babengi yango Christ oto bengi Messie. Donc Messie ou bien Christ ezali eloko moko benga mi oto lobi donc le ouin du Seigneur. Na point je pense que tu ali d'accord ngana bino to l'équipe place wana. Alors Jésus oto lo blasiko ndenga botama na kati ya Bethléem selon le livre de Matthieu chapitre 2 botanga pona bo comprendre l'histoire. Or, nakata donc Bethléem, wana ezaki ville ya David, selon Luc chapitre 2, verset 1 tina 20, botangi bo comprendre l'histoire mobimba tina suka wana. Donc, tu ko conclure tobi que non, Yesu azalaki nani hébreu. Yesu alaki donc Mouyuda ou bien hébreu, selon azalaki na lignée, n'est-ce pas, ya David. Donc, tu l'équipe place wana. Ce que tu lobi, comme on est na hébreu, ba bengi yango Yeshua. Parce que ngai na yo tolobaka soit lingala ou bien français. Yango na ce qu'on a lobaki boy. Avant que tu continues na lobi, na kozwa 8 langues oyo na ko la comparaison sur quoi combo ya Yesu na ba 8 langues wana ou bien combo ya Yeshua ou bien combo ya Jésus na 8 langues wana total asikoyo comparaison avant que na expliquer bino pourquoi elongwa ki na Yeshua et comment qui Jésus. Ce qu'on peut na sa réponse wana et senga na biso tous ba langue mususu tous la comparaison. Il y en a ba qui bien que vidéo est plus vidéo moko pédagogique pour nous comprendre les cambo to ali ko sala. Donc na 8 langues on a donc na 8 langues to tolobi Zulu, to turkish, donc to vietnamien, to lingala, to français, to hébreu yango moko, to somalien et puis to langue babengaka donc Maori. Maori ezali langue oyo elobamaka na kati ya Nouvelle-Zélande. Et Maori ezali donc langue elobamaka kati ya Nouvelle-Zélande na Australie. Wana pe to kuza signification to banda parti ya langue ngo pe ya Maori. Na munoko ya Maori Jésus babengaka ye Ihu, c'est-à-dire IHU. Na munoko ya Lingala ndenge toyebi babengaka ye Yesu. Donc avec Z. Na munoko ya Lingala oto ngano tolobaka bien que biso tolobaka moko Yesu mais na munoko ya Lingala babenga kaye Yesu toleki wana na langue vietnamienne babenga kaye donc Jiksu den na bina se na kocha donc na kocha lien wana ya komba Yesu na langue belé mais ngana zuka ka ba exemple ya wi langue oyo donc na vietnamien babenga kaye donc Jiksu toleki. Tozui na langue ba turc, na turkish ba bengi donc Isa, donc ISA, wana na ba turc. Na ba Zulu ba bengi ou Jésus, donc wana isa ba Zulu. Et puis to tika langue nini, tolobi na langue somalien ba bengi 6 Max 6, c'est-à-dire wana koute ça sont encore plus
trop compliqué encore yango na komi yango wana ndenge banenge bazoloba na langue somalien c'est-à-dire